Bonjour la famille, c'est toujours Gilmaz na kati ya Chronique d'Inès TV. Place ya ba analyse kitoko. Bofinga te na zakaka awa. Bolo ba te na ko continuer ko sala ba analyse na ngai. Bamboti na nga na bino tout bana Europe. Ozala na France, na Belgique, Suisse, bino tout bana pays scandinave, na pays bino bamboti. Bana Canada, banda Ottawa, Toronto, Québec. Ba New Brunswick to ke na Alberta mobimba na zui Edmonton na zui pe Calgary na ye na Vancouver ya Colombie Britannique mobimba. Merci na soutien na bino bana États-Unis grand monde na pesi bino bambote ba tigre ya ino sibi botondi na États-Unis esengo komona bino antuka na ba message koyoka bino na ba voice ezo salanga kitoko true. Merci ya true. Nazo lobela ba prouesse artistique ya ba musicien. Tala ya ba musicien na lobelaka. Surtout so na lobeli tala ya ba musicien na yaka mingi na inosbi. Puisque mutu ayebi musique akolobela tala ya inosbi. Bino bande konanga ba waru mingi na lobaka bozalaka intelligente. Mingi na bino baza ba moins intelligent ndambu na bino de bazaka moins réflexif parce que ba we ba benga ka bo bazaka na moins mayele ba benga ka to solo li bien to solo la ka pena bien na ba we bazala ka moins intelligent ba benga ka pona ko finga mais soki lelo na za ko yebisaka batu ba qualité artistique ya inosbi bino se boza ko tala nga c'est parce que bo yebike na lo baka ba vérité ebele bino ba waru bo yaka pona ko finga bo yoka ka na bino nan tellement que bolinga ka ba vérité te nde bofinga ka mena ndenge ya solo na ndenge ya kundelupe boyoka ka ba vérité na bimisaka bo sepela ka nango tolobela ki ya mortel 6 ya inosbi mortel 06 na muta lobela ki yango te côté art côté son côté arrangement nani muta za ko douté na musique wana muta ta moko te ba arranger nyonso ya Congo na ya poto ba ya communauté congolaise bango tu baza kondima prouesse ya inosbi na ba daju wana baza kondima apport artistique ya inosbi na musique na biso e bongo sika ba bino ba petit oyo ba mbendre moko boyo bozoya bozo finga bozo benga boza ko intimider batu bokanisi ke wana nde ko changer batu balo baka vérité wana e ko changer maloba na ngai te puisque ngana za ancre correcteur autrement dit ange de lumière na yaka pona ba vérité na yaki pona koloba vérité bino bato bomeseni ko changer ka ba vérité bokomo pakola lokuta mafuta naza mutu lokola ba mutalika soute naza lokola ba vesa ba ken pianati nga na lobaka vérité soki naza na likambo koloba na ye pena na ba réseaux sociaux na bandi koloba likambo c'est parce que na naza na tina naza pe na ba argument ya ko pousser pona kolobela mutu oyo mutu okuna. Soki na lobeli par exemple fait rigolo à côté art. C'était génie à bota maki na musique. Oko changer en côté. Bo baza ko benga Richard Tanabe monsieur le chanteur. Baza ko yoka ba album na ye, baza ko lobela ye, baza ko benga monsieur le chanteur puisqu'il a prouvé au monde capacité na artistique. Fali depuis abandaki musique, depuis abandaki musique, plus de 16 ans carrière solo. Ba a futi ba media nyoso ya Congo 98% media o ya futa ki ya Congo ba lobela kae au détriment ba musicien misusu pe a futa a somba ki ba chaîne ya minene ya communauté na biso a passa par il faut que lo baka vérité so muta za grand il faut que lo baka za grand la voix du peuple ya vesa adana ba bonnet ebele oké na ba Frank Stema e bazana ba bonnet ebele fimbo na fimbo bazana ba bonnet ebele. Ok, sous soi, parce que ben l'engia, bazaba, ezana ba chaîne belé, o ezawana pena pona ko martele, si lukuta ya fali poupa. Ko bimisango dire vérité. Mais biso ba toza ko ya, toza na posa ba e ba nombre d'abonnés e belé te, toza na posa na batu, o ba koyo ka biso. Bozo intimide biso, bozo menace. Erken penaza ko finga batu. Bozo beta maboko. Versa chiluzi soki nana ni naba ken piana, bananyo yu, bambutalika su baza ko ya. Ko dénigrer, ko déstabiliser art, ko déstabiliser succès pena na nini naba mupepe ya inosbi bozo ko beta maboko
Est-ce que biso toza koya ko loba vérité? Tozo ya ko bimisa pena ba lukuta na nanzela, to memela kabino ba vérité, ezo gêné bino. Pourquoi eza ko gêné bino? Soki ba misus bazo sepela nango, pourquoi eza ko gêné kaka bino bato lobela ka fali? Soki muto lobi ke tokos gold ezo beta te, muto nani muto za nani muto ko diskuter na likambo wana? Tokos ezo beta te. Ezo beta te boko changer loko wana te gold de peso eye elimwe nani mutu waza koyoka nzembo wana mutu watamo kote kozanga ba miziki ya bien kozanga ba nzembo oye kotikala falie moko waza kosia yango bomoni abimisi desha so direkte ma abimisi so ki bloke abimisi pe eloko mususa na so ki nini science fiction bozo mona ba nzembo nani mutu kiu akoki koya penda sala analiza nzembo loko la bloke pe aloba keza nzembo kitoko mutu nini amwaki azala kaka waru bato balobela ka falinde bakoya koloba likambwana puisque mutu normal ayebi bien ke nzembo wana eza raté nzembo lokola bloqué eza na message nini bambwaki la ubwaki li kofiolo mide koza ko bloqué ye ekomema kofi wapi nzembo angope ezoke eke wapi ti lelo soit disant numéro 1 bino batu buganga ka chaque jour grand azagra azagra na Congo grand artiste azate bango tu bazome ka bazobunda previane ke batu lokola pafali avec plus de 30 ce qui va 3 millions d'abonnés combien de millions d'abonnés place ni sur la plateforme belé mais incapable à 50 000 ventes 50 000 apamba pona kozwa disque d'or ezo zo ba plus de 10 ans depuis bande carrière 16 ans tilelo na nous disent qu'il y a pas mbazoate et puis bo yende mutaza ko yakufungula munoko ke yaza danger za danger niveau ya Québec azoko ka musique ité azbatu bazoki ma moins de 200 personnes ndemo zako benga bozako benga star pe nana ko aleki batutu sika ba conséquence ya makambo na nyoso bo banda kotala boyo kanano ba texte ya fali ba texte ya fali nyoso za ba nzembo ya mbetu ba nzembo moko pornographique nzembo lokola un coup eza nzembo ya koyoka na papa na yote so mama na zana banda koyoka banzembo wana amweke yona mama no bozala ba devergonde okoyoka ngote eza nzembo te nzembo lokola service eza nzembo nini eza nzembo te telema ke kongolais koma bourri akoma bourrique makamu nyoso mabende bokoma ko valoriser yango tozo koma na ba situation ya boy biso tozo ya wa kolongola ba désordre wana ko bimisa ba valeur na musique na biso boyoka banzembo lokola ozobeta mabe bo comparer nzembo na banzembo lokola un coup bo tia ngona na ba thématique ba thème boyoka banzembo musique ya Inos bina age na ye eza ba musique éducative boyoka nzembo lokola ozobeta mabe soki oyoki nzembo wana oyeko comparer na banzembo ya fali et puis olobike musique ya Inos bi eza na se seko za bolole mutu lokola soki nani oyo soki mupasula garçon moko raté basu baza ko échouer na poto eloko etikali na vie na bango koya kosala mwa koya ko rekusala recouvrement na ba désordre za koleka na Congo mutu lokola yalo ba ke musique ino sibeza bana mike ye pe devant mama na ye popola za mwana muke seke musique ya ino sibi ezokota ino sibi abeti na concert soki avant nini oyu avant corona abeti tourner na Europe wana boze komona ba place wana mwana muke batu mikolo ndi bazalai kokota popolo wana pe akota kina ba konseri wana seki ye pe aza mwana muke bomoni Etats-Unis batu mikolo ndi bazokota ba mama kutu bazala koyamba Inos B epi pap mutu lokola ye alobaki aza eza miziki ya bana miki e naza koyebisa bino eza na bato bazaka kawana mpona kodetruire telema ke yami bengaka cousin ya fali c'est impossible aya koloba ke Inos B azobeta miziki ya bien eza impossible puisque aza cousin ya fali aza kolia sima ya fali vi na ye eza sima ya fali. Un journaliste azanga ba estrima na poto toyoka basango azaka pena ba estrima te makamonyo saza koloba na Congo kosa leka un ba vagabond un bandit médiatique un bandit journaliste nde bat lokola ba popol soki mupasula ba vérité bozo cacher vérité mais bozo mema ba lukuta ba kosa leka na ba réseaux sociaux soto lobeli mortel 06 jamais encore jamais boko comparer ngona album lokola lokola soki nini oyo tokos na tokos gold jamais boko comparer puisque côté artistique côté art Inos B la kisi grandeur na ye côté arrangement côté bag instrument côté son côté koyemba jamais fallait ko poussa malgré que
album ya Fali ezako beta mais ezako bazako traité yango na ba studio ya Poto. Ba arranger bazana na Poto mais ba arranger ya Congo. Ba o bazako arranger musique ya Inos B na Congo na studio ya Inos B personnel. Bazana performance makasi koleka ba arranger ya Fali Poupa. Performance experience makasi koleka bato ya Fali Poupa. Puisque Fali na ba clip zéro, image zéro. Mais bozo chile ka makelele bo bo sala ka pe ba comparaison ya ba clip bo sali botali pe image bo yo ki pe ba thème ya musique et puis bo ya kolobela bo sala ba comparaison na bango mi balé mwana muke mwana ino sibe aza mwana muke na age mais aza grand na esprit aza grand aza génie Fali aza chance eza chance eloko pambe sali Fali ko ma place wana parce que eza impossible mutu loko la faire atika la sima Fali ki ndeli boso eza chance kaka. Mena ndenge ya miziki fefere aleki Fali na musika mzumye swa yebi. Mutu wako loba ke Fali aza bon. Ifweza la ba adolesa, bana ba aja, ba kenza, ba duza, ba diseza. Bo bazoli nganano bana basi. Bo basi bazoli nganano bana bibali. Gazana ba aji wana ya boli. Nde ba yoka ba miziki ya Fali. Me mutu normal. Mutu lokola inosbi. Baza ko benga ina ba presidasi. Banzembu waza ko beta. Banzembu lokola yope. Ozo olanding. Banzembo lokola ozobeta mabe banzembo ya inosbi tu eza banzembo ya kitoko boyo kasika lelo banzembo auti ko yembela auti ko valoriser bile na biso ya Congo muselu dongo dongo boko compare nzembo dongo dongo na nzembo lokola bloqué atande balobaka yoka nanu yok botala nanu ba clip botala ba image et puis boya koloba batu oba lobela ka Fali bango moko malgré ke bafuta ka bango malgré ke bazana batu ebele bakoma na incapacité bakoma ba incapable ko yako critiquer Inosbi puisque musala ya Inosbi tolobela ete eza na hauteur likolo eto hauteur nango eza likolo par rapport a Fali eloko zangi Inosbi eza batu oba ba toloba ba chaîne oza ba chaîne ya ba chaîne mineno bakobanda kolobela yango nde azako zanga mais soki azalaka pardon soki azalaka na batu lokola ba Vincent soki azalaki na batu lokola ba Frank bango nde balobela ke chaque jour nde inosbi azako azako chaba tu makelele na na communauté na biso mais tellement ke ba chaîne mineno wana bazana pona ko bloquer pona ko dérouter ko désorienter batu mentalement yango bozako mona na lokuta ya Fali kutu bango moko bakomi na incapacité ya komimisa ba lokuta bakomi ko lemba. Malgré ça, ba chaîne na biso yo pe ekomi koyokana. Ba komi kotala biso na ba versa totala ka bi atala ki pengai. Ba Frank na ba chaîne ba batala ka pengai. Mutu lokola fimbo atala ki pengai. Malgré baza kotala pe biso parce que bazo comprendre que ba vérité toza komema. Baza komona ke toza komemela bango ba vérité ba contre attaque eza koya. Bazo na lokuta biso toza koya na vérité. Côté ba spectacle Fali azako yana mupiko azako mema batu poba orchestre mema poba kende ko beta et puis malgré ko mema batu wana azako beta liboso ya ba 600 700 personnes avec plus de 10 15 personnes azako beta liboso ya 600 personnes inosbi azako ya yemoko a recruter soit 2 dans 16 kaka yemoko na poto azo beta liboso ya 700 personnes et puis azako beta bien. Batu bazako yemba banzembu na ye, batu bazako bina banzembu na ye, batu bazako kominye na ye na podium. Bozo mo na angobi no moko, ezama kamwa lukutati. Grandere ya Inosbi ya ngoana. Grandere ya Inosbi ya ngoana. E pui, aza autoproducteur, azako se produire ye moko. Inosbi aza teke no, bazako tindika ye, Fali bazako tindika ye. Ezana chaîne mobimba chaîne oya bamba maison production mobimba ezako produire ezako tindika e soki Fali atika li yemoko akomi yemoko auto producteur akomi ko se produire ba chaîne na Inosbi boy Fali akoyoka na kalisusu te Fali akoyoka na kalisusu te ko limwa puisque capacité na ye auto zako yoka makamu Fali azako sala na niveau to zako yokela e eza simana eza na producteur munene baza kosala malgré marketing baza kosala niveau na yango na toza komona azoke ndepe musika te suka na ngoka ka place moko mais Inosbi ye moko eza te baza mi bale misato ye moko kaka force na ye maza ko bundisa Fali Poupa avec bato ya simana avec producteur munene lokola Electra mais Inosbi production na ye eza ko bundisa bango bazo ko banga baza ko lenga ero bazo ko ka Inosbi.
preuve aneke na ane oyu bokoki kozo na bino ba trophée ndenge bolingi mais na ane oyu trophée ya poto trophée ya États-Unis inosubi asia rafle yango deja azwaki yango bokozo na bino ba trophée ya Afrima ezana ngoma kambute puisque za ba wana ba kituba kipaka yango te mais vrai trophée inosubi asia azwaki yango bokozo ata 50 ata 60 fala azwaki moko ya Afrique centrale inosubi pia azwaki ya soki kunde Afrique centrale bango deja moko moko herba eko ba ke sima na ba États-Unis inosubi rafle yango ti lelo fala za kolela na munoko ya mboka. Et puis au koyako benga ngai o intimidenga bande ko nanga bo partager ba vidéo bo liker bo commenter bo s'abonner muta koyako finga nga na chaîne nanga parce que naza koloba ba vérité o koyako intimidenga o benginga penda pona intimidation puisque yo za wari il faut intimidenga il faut na tika kolobela muta ona za kolinga kolobela puisque wari ya lobi na tika oza sike ko salema ngai naza ange de lumière nga encre correcteur, bic rouge, nenge boyo kaka. Nga naza ko lobela mille esprits. Inosbi mille esprits mukuwa moko. Naza ko lobela ye. Nako tika te. Oyo boko sala, oko bolinga bosala bosala. Nga naza wa nako lobela toujours ba evre. Nako lobela ba talent artistique ya Inosbi. Ba valer na ye oyo a memi na musique ya Congo. Le seul musicien a koti si beat na ye Afro-Congo. A force, do a imposer yango. Pe e fandi bat bazon dima eza la quadra kora man ko fiolo media za kondima ba fere gola baza kondima ba erche baza kondima ba were bazon dima e bongo fali na ba wario na ebo mwezi intelligent baby music te ba ngone ba ko bangisanga bo bio ne ba kende ko boya makambu nani mutu ebi afro Congo te ata so boboyi yango boyoka ka yango ata so boboyi bokomi ko beta yango boko beta yango pe boko mesana awo za place ya ba ti eza temps ya tigre. Na minicho eza tigre ya musique africaine inosbi autrement dit bébé tation bokende bozonga yako tikala kaka bébé tation akotia bino mobulu na minicho ekomi slash de chef bat baza kolobela ba biso ngana za konaza kolobela na za communicateur direct international ya inosbi na niveau international na mutu nakangima solo niveau ya Amérique d'Amérique du Nord nakangima solo ya ba griffe na koloba yo waro soki oye kumenasenga oye kolobelanga obenga pona kofinga na ko repliquer en même temps puisque ngana za awa pona kolobela inosbi soki bino boza kolobela fali boza ko dénigrer bat boza ko sala ba campagne ya déstabilisation ba musicien belé ngai na ko telema na yeko telema na ko telemela inosbi na koloba jamais boko yako boma ar musicien oyo aza na talent génie na biso oyo aye ko relève ko sala relève ya musique na biso avec rythme na ya sika afro Congo bino bozonga ko étouffer ye boko étouffer ete tokolo ba tokotelema cela et cela soit ici tokotelema oyo aza na posa ya kotala ka émission na ngai aya parce que ko kuta ba analyse ya kitoko a okuta message ya bien pona ba art pona ba savoir faire ba musicien a na lobby faire azana ba talent na lobby ango héritage na talent fali peza na talent mais ko comparer ango na batu wana te fali talent na ezana se par rapport a batu wana mais aza pe na talent na ye mais différent eza mwana se par rapport a ya inosbi fala zo mi mondire mutu ba talent ebele puisque ba lobela ke baza ko ambrier batu ezo bi mondire za danger mais za danger te so batu nyiso ba komi ko lobela bango ndenge moko fali ko limwa fali tala na ye eza muke makasi banzembu na ye azo sopa banzembu ebele si le marché banzembu ebele mais mutata moko taza ko capter banzembu wana a part bana ba teenager oyo bazo ye ko la makambo ya sex makambo ya porno bango ndi baza ko imba banzembu wana. Mais musique ya Inosbi, soka beti nzembu moko, ane moko, azo kanga, nzembu ane zo yokana ane mobimba. Ayena nzembu mususu ane prochaine, ezo kanga mkaka boy. Mortel si se bimaki 2021, na ane oya bimisi kaka nzembu moko. Mais le plus sollicité na ba musicien tu ya Congo na menicho Inosbi, le plus sollicité, abeti featuring na ba Guinéen, abeti na ba Camerounais, na ba Ivoirien, na ba Rwandais. Na Congo abeti na feri abeti na ba fiteza ebele kaka musicien moko miende boza ko etouffer bozolo ba ke musique neza soki ya ndenge ni bana mike musique ya feri za bana mike ya beti fit na feri abeti fit na ba kofiolo mide sika yo ko bokolo ba musique ya fokofie eza bana mike boza mayele te
boza maelete boza ezane kozanga maloba bozo kokalisu sute bomeka ki kokende sima ya inosbi ko destabiliser na na kona na nenga ki yarebo mwasi na ye bokoka kite puisque mwasi wana aza deja blindé aza honorable ayebi mobali moko aza mutu na binote asuki si bolinga ki bofinga ye asuki si bato seba comparaison ya yarebo nana na kecha batu tu ba lobike rebo aleki nana kecha pe na makambu tu eza ba vérité oyo boko koka ko consommé angote mais vérité ko tika la vérité nana kecha pe za la kitoko te malgré ba mbongo ba pesa ka e malgré meka penyo so tiaka na nzoto azala ka kitoko te niki menga lekiye rebo chulo alekiye tika kote mibali eritani inosbi alekiye kote ar kote koyemba côté ma clip, côté ma composition, côté organisation, il n'ose bien le qui est. Yé, botia, que ma comparaison, n'a pas de Robino, de groupe na yé, Robino, n'a pas de gaz ma ouette. Botia, que ma clip, groupe wana, mais côté il n'ose bien le loi, comme il baise, y'a musique à Congo, a comme il baise. Moutounio, soit ko y'a na Congo, pour le bela fali, il faut aller nanzela critique, il faut critiquer il n'ose bien. N'de batou bako yoka, y'a bako tchela eka. Mais biso to comprena to za pona ko défendre Valère. Na za pona ko défendre Inosbi. Muku amoko, mille esprits. Bébé tation wana kombo na ye. Mutabeti tourner, le premier congolais ko beta tourner américaine ya doke na age ba 25 ans. Azotondi sa pe. Première fois azotondi sa. Batu baza ko lela, basi baza ko lela Inosbi. Bébé tation, leader charismatique. Tigre de la musique africaine, baza ko lela, basi baza ko lela, mbo to mona ki ba image za na réseaux sociaux ti lelo, ya fali eloka ba, mutu mobimba sala plus de 16 ans ya carrière solo, mais azok tondi saka ba 400 personnes, na, et puis yende mutu boza ko tchela batu makelele, botika batu go, botika batu. Gilmas mutu nabino azawa, na lobaka ba vérité toujours, oe ko suwa italie, me ba vérité fena lobaka ango kaka. Bo partager vidéo, bo liker, ango bo commenter ce commentaire ça. Ah ba groupe ya WhatsApp ya Inosbi, ba griffe ya Inosbi, bo zala na Afrique du Sud, ba na Canada, ba griffe bino tout, ba griffe partout dans le monde. Vidéo ça pour na bino. Bo soutenir artiste na bino, bo ba ke Muselu eza sur les ba plateforme ebele. Muselu wana eza sur ba plateforme nyoso. Boke ne ko télécharger ango, bo savourer belle musique. Bo savoure bonne musique. Oya kotala ngona video bo kene kotala bo tala clip nenge basalaka. Ba maneke bazana kati. Banzembu lokola Mortel 06 ba LJ AD adieu. Banzembo sukali. Banzembo wana tu bo kene ko streamer yango bo tala yango. Eza ba musique na bino. Musique epesa ka sentiment, ba musique epesa ka bilengi, ba musique epesa ka conseil, ba musique epesa ka toli yango wana. Ba musique ya Inosbi. Bo kende koyoka ngo bo savourer ba musique wana puisque c'est de la bonne musique. En tout cas pona ngai na kosuke lawa. Tout a vous disa que toza toujours awa pona ko défendre griffe. Na pesi bino tu bamboti ezala na butu sa na moye ezo de ko dépendre ndenge boko zela makambo ba vidéo oyo. En tout cas na tiki bino à la prochaine. Bye. Toujours tigre.